Bonjour mes bien-aimés, na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo Masia. Eza ya ngai ya bino, mama na bino, leki na bino, mwana na bino, mama bita, na pesi bino mbote lisusu na kombo na Yesu Kristo Masia. Tika ete bolamu eko mela bino banso esika ezwami bino, na banda kuna bino, lolenge bo pesa kangai litoi na bino, lolenge bo pesa kangai ta na bino, ya koyoka ba emisya mama bita ti na suka. Nzambe vraiment apambola bino. Wana la keiko pambola ba mamba, ba bandeko nyonso, oyo ba sabonaki, oyo ba partajaki ba video, tika ite nzambe na biso apambola bino vraiment. Bosa retete ko sabone na chaîne na biso Malamu TV. Kuna nde voma bo kende ko zwa ba emisyon na ta reyel. Na Facebook na bise zali, chene Malamu TV, yangonde kuna bo kende ko zwa ba emisyon na biso na ta reyel. Ko sarete te sokipe oza na informasyon, oza na lisolo, oza na pibiste ya ko sala, o bengi Malamu TV, o komelie na WhatsApp na ye, o komelie na messenger, o komi na email na ye, vraiment toko zwa, toko bandeni, toko kuta na po, ete to solo la to bongi sandenge nini ya ko sale la yango. Yango wana, Malamu TV eke iko pesa mama Nelly Mbote, mama Nelly Nzambe apambola yo, mama Malu Nzambe apambola yo, mama Anderson Nzambe apambola yo, Dudu Willens Nzambe apambola yo, Fifi Matalanza Nzambe apambola yo, Malamu TV akeyi ko pambola action via za mokili mobimba. Action via za mokili mobimba Nzambe na Lola apambola bino abakisela bino ebele avec Henri Maswala mokili mobimba papa Henri Nzambe apambola yo abatela bino na misala oyo bozali ko sala oyo mona na mokili mobimba vraiment que Dieu vous bénisse abondamment Malamu TV ekeiko pambola lisusu odigation via za Nzambe apambola bino banso na kombo na Yesu Kristo Masia. Eric Sati, mon petit frère, Nzambe apambola yo, amona yo, ebele, abaksela yo, ebele, foreman ele kinangai moko ya kati, Nzambe apambola yo, Fifi Luzingu, mama mapasa Nzambe apambola yo, pourquoi pas, tokoye bako benir, ba oye bazo benir Nzambe, yangwana, to pesi Nzambe, parce que Nzambe azwa lokumu pota bongi na nyonso. Lisolo na biso ya lelo, ezali, ezana ndeko mama moko abengi ngai, alobi mama bita, nga na bengi yo na yo ki ba emisyon na yo emisyon o lekisi emisyon o vama e touche ngay makasi ngay pe na leki na ba komba makasi men Nzambe na prière alongi si ngay pourquoi pa mama to sola nga pe na talisa yo po yo pe o edifye pe ndeko moko akwe ko kuta na lisusu na ka o nga pe na kuta na kinango yangwana mama na linga ki mem kutu te ke to sola na ina telefone mama na linga ki to kuta na pena mama na talisa yo en face bongo wana to fixa ki randevu na mama to kutana kina mama quelque part mama atali singai mama oyo azali mama ya kishasa mama oyo benediction ekomela kie na nzela musala na ye mama oyo akutana kina mobali akutana kina papa papa auta ki poto papa na linga ki mama balingana ki ndenge zalaka balingani bolingo na bango atiki mama mama papa yaka zonga ka bakutana na bana mwasi na ye bazalana na bango ekoma na mama moko ke non papa wana iko bala mama wana. Abali mama wana tu makambu nyoso. Aselpe makambu na ye. Amemi mama. Mwasi na ye na poto. Tangu papa amemi mama. Papa wana deja. Aza deja na bamwaye na ye. Papa wana abengisa bana mama na ye nyoso. Amemi wana poto. Pe abengisa mama na ye pe. Bavandaka na ye na ndaku. Donki mama na yende mutazwaka swe ya papa. Ndaku wana basi bavandaka te. Basi mi bale deja. Bakima comportement na ndako wana mama wana za trop dire na ba basi ya mwana na ye donc ezali ko simbate na mobali libala ekufaka mama na papa na sokolo bi ah cette fois-ci na changer na bana na poto te na ke bana nga na Afrique ndi akende ko bala mama o hey ma bien-aimé zalaka na Nzambe ndako nyoso yo kokota kota kango na Nzambe kolala kana ndako abato oyebite ngulu ngulu parce que oyebite biloko nini eswaka na kata ndako wana mama oyo ayaki na ina Nzambe na ye mama oyo panda wana kishasa zaki na ye kako bondela tangu pa ye libala na ye amemi Yesu na ye na libala na ye
Eloko nini mama ayeko kuta na kata ndaka libala. Ayeko kuta mama bo kilo, aunganzama na kata ndaku ya mwana. Mama bo kilo muta komandaka ndaku ya mwana. Me mama wana, atika kina ye bongo paske ezayaki lo lenge na bango deja bazayaki ko vanda. Ye azana ye mupaya, aye bina nu terrain te. Esengela ki siko a lokalize Saint-Esprit, Saint-Esprit siko ya sunga ye lo lenge nini ye, akobanda kokoba malembe malembo. Ah mama, zalaka mama misu ya misu ga Zalaka misu mama na prière, soko za misu mulili mama, bako leka ebela batu, ebela ba mame ebele ba kena mabala ba kufi ofele, ba kufi gratuit, paske a cause ya sentiment diabolique, a cause ya likolo, oke kokote sika o basi ba kunda biloko milimwe sala kakuna, yo yebita cause ya sentiment, nye pa, ba leki yo mama. Mama o ya koti na prière, mama o ya bandiko bondela, mama bo kilo na ye, Asambe la kana katholiki. Aza mama légionnaire. Mama wana effectivement sambe la ka. Aza mo santo. Mebi loko ni ezo le kana kata ndaku wana. Mama otanga ye na kata ndaku wana. Na boutou nwa sina mbali balala ate. Chaque 2 heures di matin mbeto na bango. E ninganaka. Mama alobi oh. Nzambe na ngai. Maka mouni nyongane kukuta na kata ndaku oyo. Yango 2 heures mbeto e ninganaka. Probleme nini. Atuna mobali alobi. Yunga pena yebi na ngate. Yobi ka mibali ndeba zalake. Eske yote ba famila mino balandiyo awa. Ba sepeli teke ndenge yo bali alobi. Oh. Ba famila nga balandanga asusu. Ndenge nini bandeko papa. Bon. Toko bonde la kaka. Diku. Mama bo kilo. Akomi malalese. Mama bo kilo. Azoko kali susute. Unga nazoko ka susute ndako bana mwasi na yaya wa ndako ekomi mobulu tusa. Mama lo mobali na yalo mobali na yalo bi oh. Yango ndako ango mame ko mobulu ndenge ni tozali mwana nga na fingi yo te mwana nga na salio mabeta zo lamba biloka pesi yo lie azana yo bien zo bimisa mama toke tamba na parke boke ko tambola. Siko yo mama yo lingaka nini yo mama nga na kobala te. Nga na kovanda ka boeta ajinge koli basi so bazoya na ndako bazo kima. Nga ina lingisu makambo te mama tika nga na bala mwana batuna utine musika. Na ye awa na lingi biloko te mama tout ça moi na bandi ko lobela mama na ye il y a un temps qui se poulaka il y a un temps lumière et comme ka les ténèbres et comme ka lumière mama oyo pe abandika ko bondela mama oyo moyeté alobi o na ke lourde ake ko place ba catholique ba kendaka Ake kuna ke aye na maya lourde. O ndako eza malamu te. Banda mwasyo aye, ndako eza malamu te. Mama, faites attention. Kondi makate ba bwake la yo kazaka. O yo yebe li mutuna makolote. Ba bwake la yo kindokyo yebi mutuna makolote. Yo zana nzambe na yo. Esiko koti, plike nzambe na yo. Nde kuna nzambo kukende kozwa victoire. On est en guerre, mes bien-aimés. Donc il faut yo ya nzambe olonga ko tikate tenebre e ya kwa mbuye yo yonde bimisa tenebre poisa afin que pour yozwa victoire Mama oya kobi na prière. Mama azaki na blague te. Mama oya zo lamba biloko. Biloko azo tia makila na Yesu Kristo. Ndako makila na Yesu Kristo. Bakiti makila na Yesu Kristo. Partout toilette makila na Yesu Kristo. Lokalize ndako wano son zambe. Oyo nyoso ezala na ndako yo. Oyo ngana yebite. Esa la nini? Epanzana. Mama komika akanda. Mama soka vany na kita vimbani. Aliko pesa mutu mbote te. Ako soye la mutu te. Eloko moko te. Me bien eme. Na lobaka tango nyoso. Na ba video na ngai ndenge zo leka mama sala ka attention soki o moni ete yo sali na mutu likambute ofingi te o ene lokote mutu wana bandi ko mene o guerre inutile o ebi mutu na makolote o ganyeye parce que zo ko kayote yanga siko fali nga fa a changer face po a bwa ke la yo kindoki na ye Mama fongola misu. Ba mame bele bazara na buzo bale ya komuna ndengwa. Bo kilo na ngayi ininga. Nasala nini te. Mama zo longa. Nzambe na ya zo longa. Komi kita te. Komi kosala buzo bate po kota na nzungu. Oyo yebite mama. Kindoki o yebite za pasi. Kindoka mukolo kokoma kizengi. Mama oyo. Atelemi. Mama oyo pike nzambe na ye. Mama oyo. Asaleli biblia. Mama sengeli. Oye baka code de la route na yo. Code de la route zali awa.
Mama oyo asaleli Biblia. Mama oyo asaleli verset nini. Boko tanga na sima, boko landa. Mama oyo asaleli verset Genèse, verset 2, chapitre 2, verset 24. Kuna, nzamba zoloba, mwana mobali akotika baboti na ye. Ako kende kosangana na mwasi na ye. Nde bango mibale bako koma nzoto moko. Mama oya lobi nzambe, yo loba kike, l'homme kitera. Ako sangana na mwasi na ye, bako kome loko moko. Mais ya quelque part na Bible te baloba kike, l'homme kitera, ako kende sangana na mama na ye. Non, Seigneur, nzambe justifie nga na kata ndako. Libala ngo na ye ya kakabo endenge nini. Nzambe bunde langai, nzambe lobe langai. Mama oya pike. Omoni mwasa mayele. Moi ça maïla ke gauche droite té. Moi ça maïla ke kotungisa té. Moi ça maïla zongi e pa ya mokondi na ye. A zongi e pa ya maître na ye parce que maman oyo aza la vision. Azo mona ebi ke muta ko sunganga na kati na libala oyo ezaka ka nzambe parce que ndako eza déjà blindé. Ndako eza déjà na esprit mabé. Déjà na butu balala kate. Mbeto ko ningana na kati na butu. Vous avez déjà vu li ezo ningana ka yango moko na kati na butu. Moye bala les até ba komi ni kolo ni kolo. Prière kakande sungi mama oyo. Mama oya bundi na katanda koyo. Mama oya bundi aleya lobi nzambe. Esika oba vandisa. Esika oba kanga. Lokola yo permeta kingana yako bale esika oyo. Lokolo permete pe ba memanga ba longolanga na kishasa. Na katini bale ya minene minene. Na komiti na esika oyo. Nzambe yo kolonga. Ngana zo place yo na katanda koyo. Eza ndako a mobali na ngai. Mobali yo abali ngai. Nzambe na zo place yo. Nzambe telema na katina biso yonde troisième personne. Troisième personne, yonde Saint-Esprit. Moto mousso a cause la A na katina biso. Te, mama oyo pe, abala ki, azaki na mobali na ye, mouta tumise ki na libala na ye, azate. Mama na da la sagesse. Alobeli bo kilo na ye lo kama bete. Afingi bo kilo na ye te. Ako lamba pesi bo kilo na ye. Ako kanga bo kilo na ye suki. Ako sunga bo kilo na ye. Me ako bonde la. Mouka mousso bo kilo alobi te. Nga ina ke lourde. Na ke lourde. Tanga ke lourde. Mamo tanga zongi. Ayena ba mai wana ya lourde. Mama na bandiko buaka ba mai wana ndako. Bokilo na ya moni. Bokilo lobi mai yoyo. Nzambe bunga mana makila na Yesu Kristo. Oyo nyo se batami na sima ya mai oyo. Nzambe momoni sama. Parce que la plupart baki ya mabe. Ba bata maka na sima Bible. Alingite misana na ye mona na fwa bunga malobi ke azola kisa nzambe. Mesima. Nzambe te. Mama oyo abebisa ki mwana na ye. Mama oyo ye moko abala mwana na ye mari de nuit na butu. Yango wana ndaku wana mwaye mwasa vanda ezate. Mbeto wana zomo nezo ninga na kana butu. Ye moko mama troisième personne jalousie na ye sikoyo. Parce que mwaye sikoyo mwana na ye za tranquillité zate sikoyo azo sala ba mystique loko aza si place. Mwasi o sikoyo loko aza mwasi ya mabonde li. A telemi a combattre esprit wana. Parce que bitumba oto bundaka, eza bitumba ya musunite, eza spirituel. E sika ba te bele ba zo confondre yango wana. Eza bitumba, poso ko kena mwana ko swana, o kena mwana na nguwa suma. Olonga teme bien aimé. Mais yo fo kota siko kati na yo. O zongi spirituellement. Tu les localises corps, nam, esprit. C'est là où yo kozwa victoire. Mama o ya localise ndaku wana. A localise moutou nyonso. Mama na komi ko sanuye. Mama na komi ko yima yima. Nga na oko kasu ndaku ote. A komi ko yisa isabana na ye. Nga na oko kasu ndaku ote. Mwa se ntele. Azo salanga makambo. Mwa se ntele. Nazo ko kate. Tout sa. Tout simplement parce que maman zo ko kasusu ko opere te parce que moi si a uti kishasa a yena nzamba solo a yena saint esprit a placer siko nzambe et sika o ya vandia mes bien aimés nzamba lingi batu ya boye nzamba lingi ba mama ya boye bazo te ya biso na beglise poto ke ne kozwa échec te mais bazo te ya yon église po yo ke ne kozwa victoire parce que tant yo ke ne kokuta na bitumba pasteur na yo kozala te mama ente la kozala te mais yo kozala yo moko na saint esprit c'est là où yo ko appliquer biloko yo zwa ki c'est ça mes bien-aimés. Mama oya alongi, mama oya sale stratégie, mama oya localiser ndako, mama oya a bundi butu moyi. Abandi ko tala sikwa lobi yango to lala rate na ndako, yeko lala susuke ah na butu phénomène wane zongi ah mama wana longoli ba sapatu.
Maman alobi te. Assez. Ngana ye libala te pona ye libala kolela. Ngana ye libala te na ye libala ko yakolala te na butu. Nzambe nani waza awa. Esprit de mari de nuit o eza na kat na mbeto oyo. O yazoya ko bundisa biso. E ou te place na ngai, e ou te place ya papa. Kualizasyon nou si ya kindoki, oye sangani, senye anja, nazo ke brise ango. Nazo ko brise, moto na nzambe, enzi ki sa, atombo li mobali na ye, to telema, ba baloni mbeto, ba bandiko pupula, ba beleli nzambe, ba beleli nzambe, ba lalite de 2h jusqu'à 5h du matin, ba telemina mobali na ye, nanya zana kat na mbeto oyo, senye lokalize, nanya tunisa ka biso, oto koti kona la te, ndako eza ya biso, biso to futaka, mutu msa ko ko ya ko renye te nzambe loba nzambe kita na tongo bala mukaka abwe mama bokula siliki mama bokula sakangi deja biloko mama bokula lobi te na lala soso ate bana baya ko zwangaye papa lobi likambu nini mama biso mama tozo bunda na tozo comprendre te mama lo sunga biso mama nga nazo comprendre te mama lo sepela penza nga mwa mobali na ko ye munene boye mama na bala te basi so bakima mwa sa mi bala basa mi bale bakimi o so a mi sa tozo mona ka miracle na kata ndako mama mama za ka nini yango mama nga nazo problème na ote mama nga nazo problème ma famille te na sali si bino nyonso na lusali mbongo na sali si bino nyonso loko nini nga na ko kiko bala te mama na ko nazo ko kalisu sute mobala bandi ko lela mama na ye no mama mwana ya batu Aouti musika, akola la te, tout ça. Mama wana tomboki. Nga fona kende. Nga na yebe siko kende zwa mwasi ote. Bibala bala, bi lokota lokota. Ok, lokota la biso soso ki nani oyo. Toza sou na kimia te. Nga na zoke pa bande kubana nangay. Papa wana lobi mama, ke ta volonté soit faite. Soko mono lingo kende, mama kende ngai na kanga ol susute mama na papa na lobi na kende chika o kaspa bana lobi tete na mutuka no na okota te bana nga baya abenga bana na ye ya basi bana ya basi ba ikuzo bi bana basi mebele me bande ko na biso basi din dote din manière nga leona la semeki lobi o peko za semeki linga semeki na ya mwasi semeki na ya mwasi Bonde la kamingi po na ye. Po so ki yozo ko tungi sa ye. Ye baka ke o yozo seme. Yope siko ke doko bala. O kuta ngo. Banana basi. Ba izu mama na bango. Ba kena mama na bango. Nde kwa na mwasi. Atika li na mobali na ye. Atika li kutu kaka boya zo komprende te. Me ye komprende. Parce que ya za deja spirituel. Ayebi ke bilo ni ayo kuta. Nda kwa ezaki deja ha. Mine. Ako ki ko resif. Ko mema mobali na ye na kat netonga. Basa melaka awa na Paris na banlie parisien ni moko, metokotanga kombote, suite à sécurité, nde sika basa melaka, couple wana, ba resir, ko bota mwana moko. Me ba resir ko bota mwana moko na ndenge nini? A resir ko bota mwana moko parce que mama oya zana mabonde li. Me bien aimé, eza la papa, eza la mama, ko bala angulu ngulu te. Balaka, tuna kapenza volota nzambe po mokili e bebi na ndenga osakanate ba fami ebele eza ya kobeba ba fami ebele eza na kindoki ba fami ebele ba bebi sabana na bango basi ba bebi sabana na bango ya mibali bana mibali msusu kende ko bala ye ba cha nyoka na kata nzoto na ye bana msusu mbalo kende ko bala yo kotaka libala bia libalo koto bana maladi e maladi ebe si place route la te okomi libomo okomi bilobalo ba sécheresse okomi na koko nuni na kata libalo yebite obota bana bazoko de puye bango okobota bana bazima yele bayimba kenango oboti bana ozo comprendre sans cité parce que famille et c'est ça la qui alliance famille basi babongisa ka biloko na bango de ana bondoki mais yo oyebite mama yo oyebito koti kaka ngulu ngulu yango kota kana Yesu po Yesu ne mtako fongola yo misu Yesu ndako la kisayo bitumba oto zoko bunda eyali kambo ya kwende finga na te ezali kambo kende ko swana te mais yo swana na Yesu na kata chambre na yo yo mema batunyo so bazo tungisa na kata chambre otali si bango na trona nzambe nzambe ndako yako bundela yo Nzambe nda kwa yako lakisa yo. Pote, nzambe, aza, nzambe. Yango wana mebine me, mama oya longi, kana prière. Ata ba kangin denge nini ya profondeur ya malédiction.
soki yo yingani kana na Yesu, Yesu akobikisa yo. Na loba atangu nyonso mama nazo repete, soko kote sika o eza molili, ete sika wana, balingi yo, basepeli na yo, bango bako bazolonga yo. E sika o molili ezali, soki yo mwana nzambo koti, o koti na ba priye, ba olingote boyo kanate, swati zaka de shoz, swati ba bongwana, ou swati ba okima yo. Ba osalo ba chantage. C'est comme ça spirituel ça marche. Et tambola ndenge wana. Mama oya zui victoire. Mama oya longi, lelo azana mobali na ye moko na mwana na bango, bazana kimia, mais ba bosanite, agenda caché toujours les ali. Batwana ba bosana raté. Batwana batika ali kambuté. Continue toujours ko bondela, mission bango bazo bongisa, plan na bango bazo bongisa, toujours nzamba pesa o maye le pesa sagesse pour yo kende kolonga. Ba famille est belle za ko beba ba sala ndengwa na po anini parce que bango basi ba sala alliance na bango o mone za ba famille mususu mobale ko laksa bango mwasi teto lingi mwasi wana te mobale ko laksa bango mobali teto lingi mobali wana te pona nini balinga te parce que bango ba sala alliance alliance bango ba sala misala na bango fo continuer yango na bango fo ba bala kaka bato bana bilembo na bango po ba continuer misala na bango soki yo sikoza na lembo nzambe ozo ya ko kota ba moni ba ebi ko baby sa ba makamu na bango ba ko kiko linga soki mukie te yango na mama place nyo sio kozala soko moni bato bazo yina yo inutile o yebi mutu na makolote rende grâce à Dieu parce que yo zali na nzambe mama na ngai bima na fertilité mama na ngai bima na buzoba mama na ngai talela nzambe nzambe de mtakolongisa yo bebe mawungu talela ka nzambe foremane talela ka nzambe jina jenga talela ka nzambe kunande tokolonga kunande tokotato la nzambe parce que on est en guerre eza soit ya gagné ou yo gagné mais nzambe ka mutu alongaka tobi mana ba fertilité tobi mana ba kambezangi tina mama yebela yeba ko bondela une heure prière na tongo une heure prière na pokwa talisa likamno pa nzambe tambola pena seyo la volonté de Dieu nde kuna nde sika nzambe akoya kolakisa yo nde kuna nzambe akoya kotalisa yo tango otokomi ya susu tango blagite tango otokomi ya ngo susu tango buzobate bima na babiloko ezangi tina mama tala mama oya longi vraiment tika te nzamba pambola bino na ba oyo nyoso bakolanda ngai soki olandi video oyo n'hésitez pas pesa pena muninga muninga pa yoka ta msusu pe muninga yebite pote biso stozanga kokoka to baksaka implice bomba ndaku naona protection nzambe bomba mobali naona protection nzale ya nzambe zala na intimité na nzambe tika koloba loba pamba pamba nani yo kolobela likambo fo tala omoni muto omoni sispe likambo no koloba te mais je te conseille lobela ka nzambe soki pe na nzamba lobi no kekende kotali salikambo pa fulani awane komi olengo mususu. Mesuki nzamba tali si yote, mama zala na bitida kolo balika muna yo, mokopan, paske nzambe, nzamba trenga kana ye mutute. Paske bele ya baton yo ki dolobile ka alikamu, nan nukuto komi na metro te, sa bengi de a 10 person. Basi ba yebi de alikamu wana se panzani. Sosete na bitida zala sosete ya kochola, ya balinga ka defet, balinga ka ya mabe, po ba panza. Zalaka mayele, zalaka sage, zalaka mama ya vision, monaka musika, ko monaka lelote, monaka lobby, atozaka na Thompson no ya pamba, lamba ngo propre, bongisa ngo propre, ata matembele, lamba matembele ndenga bien, lesa bana na yo, sukula bana na yo, bolie, mutu na libanda ko ebate bolie matembele, mutu na libanda na libanda ta ko ebaza au lait de poisson, parce que soko lobeli yete, ya ko ebate, biso moko nde to panzaka, seke banda kuna biso. To ye kula kubomba seke. Me to kusenga kande pa ina nzambe. Nzamba pisa biso intelligence. Pe sagesse. Ba elenge. Ba jeune fille. Ou bien ba mama pe ou manan ba balite. Mama tango zo kende ko bala. Tuna volote ya nzambe. Ko kende ko bala ngulu ngulu te. Paske eza la basi. Eza la mibali. E bele ba bebi sa ba na ba wana ba fami na ba wana. Ok, kota libala vina yo kei, ok, ofele. Mekenda ka libala na Yesu. Nde sika yo kuna, okende kolonga. Ya solo vraiment, na kaseti na biso,
Lelo tosuki awa. Vraiment, bo hésite te. Soki ozana li solo, ozana témoignage, o bengi mama Brigitte. Nde kuna toko yeba na nde ni toko solo la. Po to yeba ko partaje na ba ninga po na ko edife. Sou soupe pedede. Paske témoignage. O yo vivre, o yo longi. Tan tozo ko pesa yango. E si ka sou nde komso ako sope ma yele lo. Lenga ni ni yepe e. Ako sale la. Bo s'abonner vraiment massivement à la chaîne Nabiso Malamu TV ndé kuna bo ando kozaba information Nabiso na temps réel vraiment na pamboli bino nyonso na kombo na Yesu Christ Petroni la makaya Jojo Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Christ Masia Dudu wile silisusu Nzambe apambola yo na kombo Yesu Masia Babi Banyanga Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Christ Masia Bebe Maungu Nzambe apambola yo na kombo na Yesu Christ Masia leki na ngaya kati tika ete Nzambe na lola pambola bino nyonso na pamboli bana ya lombi nyonso na mayela na kombo na Yesu Kristo Masia foreman ile kinanga akati vraiment nzamba pambola na musala zo sala vraiment tokuta ni mbala ya sima soki li solo mususu eye vraiment toko hésiter te ko partager li solo na biso musala na biso zo sala yango yo Rosada Rosalia nzambe apambola yo mama bola mweleke bele ke Dieu vous bénisse abondamment.